Paulette yo ya bien invité so lingo influencer invité que oui c'est invité que allo baraka président a cause assassiné na est bisana no papa na ye to maman na ye to ndeko na mobali ke yo pena ni ozaso kufa ça na welo côté ayo kane ba répondre ni problème ça ba journaliste ba sala corporation na bango moboye lokola ba liaka mbongo akatanga bango ba komo mono nge ba za danger surtout premier ministre wana na koloba aza mokonzi aza na ba honneur rebelle mais aza mwana ya mbula moko nanga mbula moko donc aza jeune et puis tala elongi na eze elongi ya miyibite ba ministre nyoso tout chance na pesi bino ezani peuple congolais pour que on ata 40% ya social pour ministre etikali muke 40% social et ko sala kitoko peuple s'est retrouvé tala na yeso que niveau nzale bakisa mili sous makasi somo na oyo ya biso ministre finance les gars qui a jeune à sala soni yem ta rappeler biso que afuta Kabila $680,000 anya amalelo na lamuki bien si malobe zaki moko la mingo na uta église nenga na cracher ma be sérieux ça na lina beti tatouage penako ya sika akosango abeti tatouage akala ya jibe pour akoma kolota jibe zo niveau na te zo niveau obi ke musique ya buzoba papa le roi jibe sona sana lina ba beta musique te alinga lo banema kambwana nani Anya Star en tout cas la muki bien longola kofi kofi ça la jaloux ya fali ata mukolo moko te na maternité musique so ko felo mida kanga makolo me fali abimate moi na moko l'équipe na belé na vallée. Voilà balandi ya Kinshasa News TV ya yeme Aigle Jaune moi Nzambe natama la l'aise moi ngana ya Mère Deps la Trocadéro na peso bambote belé moi Nzambe bisuko fandi na mboka malili Nzambe abatela yo na libota na yo mobimba. Pourquoi pas Mère Deps Nzambe abatela yo balandi ya Kinshasa News TV en tout cas ngayo moment abedi le roi nzinga kuvu na lobaka na bino tala kaka mona kaka yo moko comprendre babetela yo lisolote et sali moi une semaine to kutanité to zalaki te na zalaki na déplacement mukie na kende ko sala mwa makambu boyebi kaka to sala journalisme même mwa makambu susupe ezalaka pembeni di moment abedi ye oyo na émission na bino ya lelo. En tout cas, tokoyamba ndeko na biso congolais ye to sala na ba analyse presque nyonso ya makambo elekana awa na mboka na biso République démocratique du Congo précisément na Kinshasa. En tout cas, ye nani kombo na ye Jerry Kobetox bo mesana ko mona ye bo mesana koyoka ye bo mesana kotala ye l'homme a ndeko na biso o alataka drapeau ya RDC na ebite na lobongo ngona na lingala ya linga kolata mingi drapeau ya mboka na lukie po na nini po mwa makambo za mwe belé na mboka na biso tozali côté politique makambo za bozo ignorete de l'autre côté ya musique congolaise makambo zali en tout cas na monde ya théâtre makambo zali na makambo na misatu nde epousse ngai na ya koluka oyo ya biso ndeko congolais ndeko Jerry poto sola masolo ya lelo. En tout cas balandi na epsaka yo soki osabona kite pardon fina bouton na rouge s'abonner pourquoi pas otia flèche na clochette wana ekosala pe bien pozwaka ba news soki info ekoti awa na Kinshasa News TV chaîne na yo o esalaka yo bien ya Willy Mouché ni code mondial joli kusala. En tout cas Francis Mondo l'héritier du trône ya fanda na yo po loko osalaki talaka libote se pele Francis Mondo be bambote belé na yo pourquoi pas maman Nancy Mafuta Gile Kampongo Mupepe babi Simba Afrique du Sud Simba Amérique Simba France Canada Gile Kampongo Mupepe na ebite na peso te saluti eloko salaki wana kitoko Gile Kampongo Mupepe Nzambe abatela yo ndeko na biso Jerry Kobetox ye oyo to banda masolo na biso do dembenza Tripoli de Londres pourquoi pas Église Ndunzi tala ndeko na yo Jerry Kobetox ye oyo mobali ya mwasi moko tika na pesa na mbote ndeko. Bonjour Momo Abedi les mannequins. Donc bonjour na babone nyonso ya Kinshasa News wana moni mbala moko Mère Deps Trocadéro moi si ya moyindo oyo première moi sa moyindo ça la restaurant à Londres maman ya bato ya natama la l'aise et puis bambote belé na babone tout ya chaîne et puis bandimi nanga en tout cas nga pena na sepela makasi parce que na kinda papa ya mama Chibola te na kinda pa ya mutu mo bote na fuka melaye pour lelo na famille munene comment na poto lelo bato so ba moninga te baba il faut agir comme Betox saloba donc je suis là na drapeau toujours pour na olaksa ba yuma ke Congo ezamboka mo munene Congo to kolobela ngo kaka donc je suis là ba question za yobi ya nza yanga.
Merci Jericho Betox ye oyo en tout cas na ebité so bomoni bisika to zali to kiti na sekuna na landi Jericho Betox na se parce que na zana ba information moko pona ye ba lobi mbange leki ya finga ki soki Koffi Olomide soki likambo Karine Mokonzi soki vendenge nini alobaki ba mabe moko boye na télé alembila komi ko lukaye donc yango bomoni aye ko se réfugier ba kota se awa na ebité to zona ba impression na ye moko est-ce que makambo ngota solo ba bike mbila o lukaye na ebike mutu akoloba likambo wana eza ya na bino ya mwasi aza mokolo na bino surtout na internet oyo awumeli pena na musala oyo akoti yango mpe na kimokolo azalaka ne Amazon na kin oyiba ba Amazon te Amazon na ye basala na bata basala na ba terrasse bazalaka ba Amazon ya brasserie moko boye donc na ebike ye mutu akoloba makambo wana moni ba biso oyo lelo nasali na ok presque 10 ans na kota ta société na makambo internet mais bana ba yena basima na biso bomona ba makala bomona ba parquet parce que toza tolona pena misisa j'ai ko betok soka zongi kotoyo moni na bisa bato à chaque fois ngala za muto na tambola ya mo bato batala ba bi géro tambola yo moko na ba garde te ndeni po makamna lo ba na internet so ba ndiko bimisa ba vidéo mais na lo ba vérité ah weza frontière ya Kaluka na Bandal et si qu'on a lancé mbela po kala mingi te ngamo na osala effort fona kutana na fachi ngamoko na président de la République ngamoko pe oh na sala pe musalo mingi fachi za parmi ba président batala internet makasi pona ebisa OK fachi za c'est le premier président au monde ba sala ke direct président côté ba sala ke direct moi je pèse mes mots parce qu'il y a valeur ya média en ligne. Yo monta koti bokonye kala mingi ta fete ki na ba journaliste. Voilà, monta ebi makambo ngwana on a ça les forts na kutane na ebi sepe mbela na ngai. Moni place oyo za place moko historique. Historique na ndene. So za ba payer mindele mais tozo kanga ba photo, tozo le mo ba gâteau na ba crème ah. Mais le roi na Congo oyo bazwa pendant 32 ans na Mobutu ba bebisa 18 ans na Kabila ba bebisa ya au moment to se retrouver boy ngambo ngo siko lelo fachi muta memiango il faut pona d'abord pour moko ya munene sala ma place wana et puis ah ouais il faut sala omoni ba place ya ba zolo na ba bambo ba béton de fois comme wana omoni majuku ya Brazzaville za ndeni ba canaliser yango ba tiango ba béton na ngambo tobi ba projet za laka ebele ba kitaka ba dankia mais loko ezaki l'état moyini mais yo projet no zanini pona place na so yo projet na ngezali fo za site moko touristique mindele pe ba yaka ba kanga ba photo biso pe to yaka ne moine to kenaka ba gare centrale to kenaka ba place des artistes il faut appeler comme eza histoire munene so ngo ke ngaliema déjà il faut les kabouy on que ndo soki wapi o lekela awa ezana nu kotozana na komina Bandal awa tozana Bandal quartier tozana Bandal quartier Makelele siko awa kuna tozana Kaluka ado ngambo kuna Kaluka États-Unis c'est ba ke tembe ali vous comprenez état siko place o fezala bien ya au moins na lancer na fachi béton place il faut ba canaliser on ba tout soki mbule zo beta mutu ko mo sambela nzambe sunga bato baza ba peuple ba vota qui est mais ça peuple ba vota pe ba député muso ba yuma o ba yaki na ba sama pa kaka ba kosina ba député ba yuma ba sans esprit. Merci to solali sola politique merci beaucoup wana ezalai kaka moi entre parenthèses na pousa pembe na onde ko géri poto sola to sala analyse disons ngana yo ezaba analyse ya mboka to sala analyse ya musique congolaise pourquoi pas analyse ya monde ya théâtre esika oyo evoluaka na lingi na yeba mboka d'après you ezotambola ndeni politiquement parlant non na ndenge ya politique na ndenge ya diplomatie jusque là malgré bato bazolela mbongo ezate crise eza makasi Kabila zonga ça vaut le coq comme 700 francs oui mais na ndenge ya diplomatie fati déjà longi facha longi na diplomatie ndenge diplomatie ya longi ozoka tene na loba na ndenge ya diplomatie ya ko gérer mboka facha sa longi parce que so facha longa kite so facha za ki forte na ba dongolo miso ya FCC ne ba tanta ya ba coup d'état ebele ya ba boma ebele omona ke me RODS akenda mais na ndenge diplomatie ya longa preuve ane lelo za président ya Union africaine boyi kana bango nyoso to siko mona na matanga te mona na matanga ndeke ndeko loba kuna te donc ça premier président à lobaki donc à longue de na diplomatie et là etikali ka nyini biso to déplorer vie sociale donc vie sociale oh lelo bato bazo déclarer savon monsieur qui ba benga ni savon les coques comme 700 francs vous comprenez maki 600 zwa niveau
donc so monika soki ka fati na minute abeti ka nzete na mai alongi na eloko wana oyoka bato kongola umela te pasi ya mukolo moko kongola bosala oka santa tomoto mbele donc ekomi pena ke kolie ekomi nango donc toilette donc elembi biso histoire ya ram babi ram wana ezo nyokola ba congolais makasi na ebisaki muto aye na kopo wana longola ngo na omoni na mboka leso problème ezani bozoti na mutanzala acha ordre na nzala na mutanzala esimba te mutanzala acha ordre pa mutanzala police aza na nzala aye ko cha ordre na mutu oyo aza nini aza ara nzala donc ekosimba te soki na bango nini ya longola 500 longola 1000 fois tokabola na biso ozo comprendre yango ozomona mibeko ebele a esimbaka te tozela nanu makambo tozela nanu tozela nanu ekoya nango moni baramu wana toyebi na bapeya ebele na bagabo eza nango mais na Congo oyo eza pays moko toza parmi bapeyi toza na mokate makasi balongola ngo nanu balongola na badiscipline na makambo na yebisaki ndeko na biso mpe Gentini Ngobila tanga bandeki bamesure na makasi longola ngo Congolais nzala ekoti ya 32 ans na 18 ans po ayoka eza pasi fo zwa pena marato beti ngbangba na mutunda yoki tanga batu pays le seul pays to reporter confinement. Reporter confinement. Ba sombi ba loso ba nini biso moto bi te ekozala te pesate. Donc wana Congo. Congo fait cette mona to mona. Ozala kaka profati to o se détacha moke. Te. Profati nga na kumisaka fati te. Na kumisaka nde ba vraiment na vie na éviter ko kumisa mutu. Po mutu azape elika na moto akokufa. Na kumisaka nde ba leti na minute evre fati sali na côté ba ituri wana na côté ba S2 wana. Obi keza mama na suka na boule. Do ba mbila na biso ba konza parti. État de siège. État de siège. Do ba mbila na biso ba konza. Do obuku mese comme mbila. Au chef à localité comme mbila. Et comme policier, yosko sakana siko. Vous avez su que il apporter solution à est et aussi sa guerre. Parce que na ba militaire de discipline moi te ba te ba beta to longa na za mona soda poani. Soda ko lisaka moi ne militairement. Soda za muta discipline. Ya ba so moni esa le guerre zo sila te parce que ba commerçant o ebele ba commerçant ba na problème hein. Ba za problème siko na ba soda. Po soda ne muta zo konza siko. Po bangonde so tali pe guerre ese zo sila te pona ba commerçant na ba pesa ka ba ndeko so ba Rwanda ba milaka ba diamba na ba bangi ba pesa bango ba arme ba bomi ba ndeko na bino ba kei na bango ba zu ba minere siko soda e mo siko zu ba faire soda pas za muta délire te soda za muta délire te lo ba soda o tse place wana me ya comme celle ce qu'on esprit na yaki mbila le premier jour ba soda ba kita na Katanga na Lubumbashi. Yoka suma kama bakata Katanga za. Mais YouTube bandela dernièrement. Ngana zo bana Katanga. Place oyo Numbia Kimaki. Ayoki ka batu bakiti ba mbila bakiti ka chikate ba utai pe na fresh ma Egypte. Tout la musi yaza datilo la mona na ati. Soda ezana ba soda oui ezana ba soda na biso mtuto mona la kishasa ope na mbila. Mais ezana ba soda ba zo ba formation ba bien lokola bazana ba et puis ba soda ba province ba soda ba jetata ya Kinshasa. Fatcharo Mosala Mambu, autres avez déploré pas ancien chef de l'État, Fatcharo Mokanga, journaliste. Est-ce que dans le sens de l'autre côté, Fatih Soki peut batailler des pèses, je suis dans l'inconditionnel. Baki ko influencer ndeko Chabani ke korba longola politique qui monte na ba suspendre ça mo pandi sango yango moninga ina sali union sacrée de la presse na lingi to kuta na Fachi toza wana pona yeso ka sali malamu to betele maboko toza wana pe soki makama mabezo sala mato signaler to ebise mbela pour me poster na biso pour lete zanini au moins lelo momo abedi biso na bino toza ba youtubers obi ke youtube ba considérer biso te tala même pour pesa biso carte ya association na bangande ba compliquer biso o faut bossa la 10 ans. Mais est-ce que Paulette Mouto a moins atteint naïbi katangi fasik naïbi ke bango nde mutu basimba zambala ya ki journaliste est-ce que makambo na ko lo bango na TV au moins makambo so to lo bana cité ba ko lo bango na place publique lo ko la nini ba télé au moins vient na biso za na caché le na prison ko lo ba ke tiseke da rolia mbuma alo ba kango ayeba ke makambo za ba délire nzela okoya ko lo bango na politique te mais tant ba comment on sambisa le bio mbuma je sais bien que président lingaka fruit tala niveau tata mukolo bon makambo ko moloba ezane mona Paulette yo ya bien invité zo lingo influencer invité ke oyo c'est invité ke alo baka ke président a cause assassiné na est est-ce que yo Paulette ko loba ke soki président kufine ko sala nini ya Tanzania kufiao ayebisa nanu papa na ye to mama na ye to ndeko na mobali ke yo pena ni ozaso kufe sana ngwe lokote ayo kane ba répondre ozoke no lobana nani première institution au moins ni première anine politique a dit 2018 bébé si batu mutu trop
Fayulu alobi boye, Fachi pa alobi boye. Yango bebisi ba tebele mutu. Totika bisala sala na télé. Paulette nga na ebi moi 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 présenter émission kitoko. Mais ndenge zaka muyiba yiba kanona 9 jours. Yasuka yango Paulette asoki. Ba influencer Chabani recorder. Obe loko sala na kolukela même chaîne on a problème. Yo que le baké première institution soit akufi mukilete mais on te ba kabila les pères bakufa. Donc c'est que yo za na kati ya mafioso bazo préparer ba bomba Tshisekedi. Siko tant tokolobo tala mutu wana bobenga biso banani. Taliban. Tala Taliban na nenga zoloba. Ngana soyina bandeko ba journaliste ebele ba non la fille a sali mabe. Première institution ba lobana bongo te. Et puis ba kangi eta za libre. Ye moko na moni promesse ani. Ba journaliste ba sala corporation na bango moboye. Lokola ba lia mbongo akatanga. Bango ba komo mono ngi ba za danger. Pourquoi ba lia mbongo akatanga? Mbongo akatanga na bi mutu apesa bango mbongo. Nani? Oh, mais ndeko so Moïse Katumbi azo ba journaliste ebele yo ebite na ndotanga ba kombo na mongo. Autant à ta deux. C'est belé baza pro Moïse Katumbi. Pour ni molinga balo ba vérité té. Et puis ceux que j'ai à travailler na ensemble. Parce que bango mbongo na ba lire eza ba mbongo msupe en voûtement. Tant est Paulette makamba lobi eza en voûtement. C'est comme si bino ba Taliban nengo tsholo ba wana. Biso ba Taliban. Bolingi 2011 na vota Kabila. Kabila za Taliban. 2011 na vota Kabila. Mais na zape membre IDPS. Na vota Kabila. 2006 na vota Jean-Pierre Bemba Gombo. Igwe. Ki Taliban ezalaka te. Ce gars lelo na lobby makile gangi. En 2018 vota. Na vota Fachi. Et bon. Fayulu te. 2016. Ah? Vota Fayulu te. Na vota Fayulu te. Na bi ba jeune belé ba vota Fayulu. Pona ba ki ozwate. Nga za na carte élection boye. Nga za na carte élection. Tala ba imaginer ce élection mo na drapeau oyo. Nga ne ba Fachi ozwana ye. Oh, papa. Na 2006 na voté Bemba Zuité. Azwaki ba melaki biso. Na 2011 na boyi ko voté Vie. Na zalaka kuna na voté Kabila azui. Na 2018 na voté Tshisekedi azui. Bila na positif te. Amolongi. Na sa molongi na bimi na deux présidents. Merci. Gouvernement congolais outi cause a investi dernièrement. Ba warrior merci. Ba guerrier merci. Ozomona ndene ekoka ko relever défi oyo. Ya Congo gouvernement ya Samolokon. En tout cas bato ba jour boyoka ki ba cheki bilo ba ministre bo sepela ki nazo seka bilo malaire na bino. Bolanda maloba ya mwana mboka Mike Mukebai. Abinga na kondimate na gouvernement Tshisekedi ba benganga honorable. Ton ministre bako kanganga soki na salaire. Ata manka ya 700 francs bako kangayo. Vous comprenez? Obi to mesani si bana biso ndire yaka na politique yaka na ko yiba. Il faut que le roi ait qui va y a la politique à Kouiba. Il faut que y a la politique sur Kouiba au Kangayo. Laissons y a comme Pessam. Donc, le gouvernement, il y a une piste de solutions à tout il y a 2 ans. Si on compte 2 ans, normalement, il y a 3 ans. Une année, ça rapporte à la préparation de l'élection. Mais, tu sais qu'il y a des Kinois à assurer une élection. Mais le gouvernement, 2 ans. Surtout le premier ministre, Wana Naroba, Azam Okonzi, Azam Nabaoné rebellé, mais Azam Wana Moula Moronanga. Bozambula moko. Bozambula moko. Donc aza jeune. Et puis tala elongi na eze elongi ya miyibite. Ya miyibite. Elonga muyibi tala. Tala ba ministre zo mona mususu pena muyibi kinote rezo beta. Mais yaza na elongi ya miyibite. Et d'abord on akola na abotama na France. Bate belé bazo kamo. Abotama na France. Donc aza déjà mwana akola na ndako nzala te ke no somba Thompson o yaki ko soma matembele bokutani wenze ke esalami na 2 personnes. Donc aza mutu oyo akoyi na bonne vie, akoyi na bonne éducation. Na lingi koloba boye ba ministre nyoso touchance na pesi bino ezani peuple congolais bobo ke la 40% ya social pour ministre etikali muke 40% social et ko sala kitoko comme ça peuple se retrouver tala na biso ke niveau nzale bakisa mili makasi somo peuple doit souffrir transport et comme sous passe je te dis maille courant n'en parlons pas passi momoto solo lango transport et comme passi au moni lelo to titoyaka ba député. Parmi bateaux, on peut recangeza ba chauffeur. Ba chauffeur. Oui. Demi-terrain, l'équipe bateau, ça va prendre un n'engagement. Il dans la bonne émission. Ba chauffeur, c'est que moi j'ai compris. Ça va moni bateau belé na arrêt. Transport et mati et non que carburant mati. Donc ceux qui bateau basé belé, ne transport et mati. Donc vous comprenez. Et ça normalité. Même na ba on a biso moto. Course à moto là monsieur il y a 500 fois bien 1000 fois. Faut comme ba 3000 pour nani. Car wana Tshisekedi, wana ka gouvernement, biso mo na biso moto zo bomana. Alors, bino ba policier le boy qui na ba tracasserie, bo kangane ba tamololenge bongo. C'est pas normal transport na taxi na terminal boy, parce que sanga banda première ri, ti victoire 1000 francs.
Et ça normal. Donc vous comprenez. Est-ce que courant na mai? Courant na mai likam auto c'est donc moi li courant na mai. Mai d'abord problème na ngezani. Mai président a lancé ba travaux ya usine d'eau. Moko na lemba imbwa, moko na ngalema. So mo mona mai ezo kende kende. Ba travaux ezo salamat. Mabe a Congolais ndo tala ka novelas mozo lingolo be la politique. Tala novelas. Do tala novelas, tikala na novelas. C'était politique ngana yebi mai ezo kende pona nini. Maintenant président a lancé ki ba travaux awa. Que usine moko na lemba imbwa, moko na ngalema. Boye ba kité. Et puis courant. Likama courant oyo. Courant so tali ces derniers temps bazo changer ba câble makasi. Ba câble depuis Belge. Même si tu as maïs depuis Belge. Ozo assuré biso que mikolo ya courant na mai comme stable. Na yebi ke lokola ba changer gouvernement na oyo ya biso ministre finance les gars qui a gêné à sala Sony. Yem ta rappelé biso que afuta Kabila $680,000. Sony ministre finance wana personne âme a confité mais longwa na poste. Personne n'aime pas longwa na poste. Longwa. Siko likamba fe ba konga. Olobini. Mais ve ba konga personne âme na prison. Asa na prison 3 ans. 3 ans. Non, fais mon pas na moni pe otala tennis trop. Fais mon pas o. Pas quoi d'accord amana la tennis. Kofi Olomide. Atala tennis trop. Problème ni nae. C'est là otala vidéo na te. Atala tennis trop. Na moni ka sali vidéo mo balobi ke 3 ans muke pona Willy Bakonga batu bozo confondre 3 ans kaka pona ko bima na mbongo eleke belé ti Brazzaville. OK. Basuki ça na 100,000. Ceux qui voyager dans 2 millions bongo faut ba kanga yo. Donc makamba gratuité et c'est la Willy Bakonga. Gratuité kuno ba simbité. Non ba toucher ngote. Wana zaka infraction ya ko bima na mbongo Brazzaville. Yo moni congolais nzala na novelas wa ibi makamute 3 ans abuki moni Félix Angaza ne yuma. Félix Ayuma. Eh. Le seul président au monde a commis président pour miser les vidéos na bête ba policier makofi. Yo benga yuma. Juja mona ngiringi. Merci wana ezaki mwa lisolo politique muke na lingi to sola muke musique pe sala koko tuka ko divila ko bien do dembenza Tripoli de Londres Star Luka taille ya Jésus de Londres en tout cas bambote belé na yo numéro ya ngwana eko sala bien soki obengi osala ta message na WhatsApp toyoka yo sala penenge baninga basala ya Willy Musheni code mondial nenga salaka eko sala bien do dembenza Tripoli de Londres. Musique congolaise ezo évolué neni. Na moni moi polémique ezongi, fali de l'autre côté affaire nena basi na ye, de l'autre côté rebo balobi soki mutakalisation. Donc toujours comprendre te on na yaki pa na yo o meka un peu ko betela biso moi masolo wana, moi analyse na yo côté elikamba fali na rebo. To banda na rebo to na fali. Rebo déjà na obeta masolo nta za poa mouche. Poa mouche. Na musique ya Congo rebo ngaki lo bela rebo Europe na tayo moko. Mais bat musuba bike yenda za Rihanna. Beto sala ba vidéo ya rebo. Tala ba nombre de vie. Ah, yeah. Yo leki na ba vie. Tout a sérieux. Qui déjà mutakalisé et ça ba na bango. Moni problème za nini. Na Congo au moins na mutu musu star munene moka za ne star muki et le lotine la ba tuka mitaka na ba téléphone. Na niveau na yo. So za miniki minage ya Congo. C'est respecté. Wole maka mwana kutu. Ata poa mouche. Parce que mutaka ngo batindela ba tupone. Kasi pona ba pesa ba mbongo. Et puis na Londres, na Suisse, ils ont en place moko ba sangisi mitaka la ya bana basi nyonso na ba mi ba nyonso ba motala ngo. Ba futi moko batali ngo. Ba sangisi. Tenonte. Ba somba ka pena 2 minutes ezali osali mutu pena boye, ote ba pesi moi 500, moi 400. Donc tikeka mutaka otindeli. Moi na kopo so moi mutu ata na voiture ko za influencer. Na kopo na biso yo so moi mutu ata mutu ka donc to banga. C'était soit PD soit ateka mitaka la. Ya solo wana. Zo ba nzamba pamboli sia l'argent sale. Ya Achille Chandozo yoka. 3 fois nouveau riche Olivier Ndoudi. Serre na jango gérer banda chronique kalota maka na mutu kana oza posa na ko ma PD. Oza posa na zwa mutaka na ngana teka ngo ekene ko na bachango batu bata lutala ngo. Donc pour nous rebo teka ki mutaka posa la. C'est qui John aye oka voice té. Pourquoi tu m'as fait comme ça vraiment tel comme ça qui te ngato bongisa oka ki ngote. Kasi aloba ki concernant John aye. Yango na tuni moi moi siloko rebo tilo la zakala mibala pesa mitaka la. Les assensés. Ok, na niveau combien na mobile il faut y verrier a chat dot ya munene le roi ve mon pas zo senga dot à moi na ye. Il faut ça la munene. Il y a rebo pe faut ça la dot mo munene. Décembre les gars qui a nze mona ne betaki. Mukaji soki mukaji na ndoka batu bando binangwa. Ya rebo. So ma bena so bastar na so ba mi ba te bastar amike. OK, na ba yembaka bastar amike. Par rapport à obé on bastar amike point. Kapo makambo za kana Congo. Ba pechola ba Nigeria mona makambo ezala. Oh ba bomba te so ba bomba so ezala bimaka
ya biso ne balekisi ba star miki toke na makambo niki na niki na bafana je suis bafana tu es bafana makasi kota vérité kuna ba la vérité désir na mobali kuna ba la vérité désir ya mobali ngai mobali azaki ngai kasi vérité désir kota fayulu ngai kuna kota fachi nana ketchup siko préféré kota nana ketchup kota zone na élection nana sa zone élection le na minute moi mutu mo komi na commentaire yo niki yo so fallait akufi na minute maman livre va nana nasi atuna question ba pe sa réponse na commentaire omoni siko femme légitime mama chikicha mama abu pia ezalinde bafana problème na ngeza nini nayo lobela mwana mwasi oyo nani Anya Star voilà aza concert na comment on peut concert to benga ouais concert ouais to benga concert pour azaki danser yo bon ndimi on a pété boy mais akoma osa musala to boya poani muto wasimba micro boya voilà concert kaka comment ne bon biso moni animation culturelle na art dramatique eza après le na musique mais keba qui danser eza chronique danse na ina eza loko musu na art dramatique et puis eza loko musu na animation culturelle toza musika wana ngana comme c'est sika Anya azui vidéo nani asali vidéo ya Cheboy azolakisa ndenge Kofi abengaka Niki pour influencer soit disant Niki a déclaré oyo Anya makamozo sana na poza na Turquie toza na Belgique toza wapi sali mabe oyo ko na poko na ki danseuse kutu ba mema yo poto ko kwa okimate aloba mabebe point ngana loba maloba bebe bonga loba maloba malamu ba mema yo na ba fioti fioti okimate ba ninga ba kima na poko apena na poko makasi komi chronifuati ozutaya osali mwa chaîne na wana sala kisoki ndika TV wana et memio ke place OK na mama macha la mwana chaîne ya mbanga bebi combien de fois na problème na macha la mwana pona kokotela Anya oui ozo sala analyse yango ya bino za analyse to za condamnation ozu pena caméra boy Kofi Olomide soki obi Kofi Olomide azana ba ndaku partout akocha esika mabe na pays azali mais na souhaita ngote pourquoi on s'arrête na patrimoine national boy pona nini Kofi azana kola mwana liboso ya Kofi azana mkola ya Anya Roki azana poto wana eza normalité est-ce que Kofi bena ko entêter Niki pour ça la makama zo ça na internet wana Anya mama lelo na lamuki bien si malobe zaki mokola mingo na uta église ngena cacher mabe sérieux elo ni okolo bana comme conseil na pesa taza mokola soka na douche kanga porte eza buzoba makasa sali eloko na pa komi na pays za wana eza normal te makamna na machela mando kenaki kolela mbonga bana ba ngaba beto wana na kotela ka hote siko yo yeka pa na kofera pe boko obi bana ba lokwa ba ndoke na mususo o na soki comment nani o muso danseuse le chèque ya danseuse moi mususo comment nani Sandra Lina sesuni oyi mona ba video comment sala ya ko binaka ya ko sala ka boye et puis alinga saba video na tinde la Karine Mokonzi po aposta ngo po etala maka Sandra Lina beti tatouage pe nako ya sika akosango abeti tatouage ya kala ya jibe po akoma ko lota jibe zo niveau na te zo niveau obi ke musique ya buzoba papa le roi jibe sona Sandra Lina ba beta musique te alinga lo bane makambo wana eza normal te bana basi bazo sala biso soni na musalo lelo soto benga ma ba chronifuati zaka bana basi ba que no saba bolingo na bango kuna ba posa banzoto na bango kuna bitozala kati tant que petele bango o monite mbeto yo la wate ce qu'on fait ezara nini bayaka ko sa musala to bayaka ko exposer banzoto na bango po uta na mon pono papa ezana bana base belé ba ina chronique ba uta na mon pono ayeko ba sa ba client azo ba client zo mibali muso azo ayeka kabi ngani na kitoko bo tekanga yana nga eza normalité Dobati Kabiloko na Sandra nani Anya Star en tout cas na la muki bien longola Kofi ko za jaloux ya fali ata mukolo moko te na maternité musique so Kofi Olomide kanga makolo me fali abimate mwana moko aleki bana ebele na valer mwana moko aleki bana ebele na valer bana nyoso zo mona album ezo sama ya bana nyoso tuté basa kotela ke trop pas za mwana commune sama ya bana nyoso basangani album ya bana nyoso basangani dina wana olobela dynastie o mais dynastie s'il vous plaît nataki comme album tenga bika ba sala comme album on basangani ebele po babundisa fali oza contre yango lingi comme album to tangi wana album o batu basangani bana basangani eza dynastie o ya Faire Regola zo bimisa harmonie album harmonie oyo ngana zo lobela mais dynastie zo ya basangani na bandeko na maison mais ngana lobela dynastie bena lobela Faire Regola dynastie za makama yele ba master night
nga nalobela fe nga nalobela fe egola na fali nalobela ba musicien ba finga bango te ba toucher bango ba toucher ba musicien toucher musicien nji ngumbusha bilamba nji shalabu lumbu. J'ai comme Betox to comme chité tout qu'elle presque na 2 ou 3 minutes na habité ceux qui osana moi liloba ya koloba numéro au pesa bambote pour to si cette émission na biso babi songi liloba koloba likambo ya Paulette ndeko na biso ser na biso Paulette aussi ça qui tel comme non moni ba tu na réseau sociaux ba ko finga ba luba trop omoni ko bota mamulu bezape grâce. Moi je suis du centre muluba ya Burkina Faso azala raté mais soki na Burkina Faso okuta mongala Burkina Faso azali mukonga Burkina Faso azali nous sommes des gifs touti na makila ba gif botika ko finga ka baluba soko ozaka na kanda mobali mwa muluba deseva yo ko finga baluba te soza na kanda mobali mwa muluba le kano na mbeta futa mbongo te ko finga baluba te soko ozaka na kanda tisekedo ina tisekedo ko finga nga jeri muluba te ba baluba banda bozu pouvoir bokomi kotisi valoir komi boye soto komi boye to ko zonga ndenge zaki ata muswahili ya civil abana mona na ka ndiye soda onira zaka na présidence yo yebi yango mufunge mukamate muluba za mutu moko très social aliaka fufu na balabala bengi mutu ya kolia nayo et puis benga mutu te oye moko bandi kolia le londe bagima komisa muluba 20 ans toza pe na posana te mwana nga liboso mama na ye muta bandundu mwana nga mibale mungala na boti na ndeko na muluba te boloba na ça so na boma bango lokwa baza ba ekolo wana donc ça et puis tant to sona kabwe ba politicien Jean-Pierre Bemba moi sina ndako zana ndeko na nga muluba. Est-ce que Martin Fayulu ndekone mutabadu mutazana ana ndaku ne mama bana azaka utu mutu ya pays ngambu camerounaise donc voilà c'est ça to zana bolingo ko fin to finga na babilo mususu wana Paulette asali erreur moko grave journaliste a ko sala erreur wana te première institution baloba te ke soka ke ya kufi mukile ko telemate aka mais la kai ka okende azokende te jusque là bongo po akende fo bana na basa ba video ba benga e bana na basa rappeler bana na basa manipuler bana ba rappeler yebi ba jewana bana na baza manipuler akokende et mon état de siège kuna te merci ndeko na biso j'ai ko Betox na baki opesa moi bambote mon numéro de téléphone en tout cas bambote na ngai na ba congolais ne surtout bolinga mwana mobali ala ta drapeau yo tangu yuma bokecho atumbi drapeau akati drapeau gérer ko Betox azo valoriser je bokecho mona ko beto makofi tata mo ya souffle kenda déjà yena pesa devoir kanga sapatu bu ti le lo kanga te libumwane tout en amunorote bokecho pesa te ngana pesa makasi kolega bokecho ye ti le lo ke pota lo kotaka ba français ba je suis te tiete ti le lo ba français te donc mbote belé na ba congolais so balinganga mbote belé na Drisha motomètre be bazibeba manifeste toi mbote belé na Brigitte Savané moi sa star azasta en direct de Kin Brigitte na olela mabe ser nanga mbote na misenga motema ya kai mbeli bula diamant master ya Fachi Beton mbote na nani ni susu batu mikolo western penon de balongo na pays na bino e chamaya de la part ya Chic Mampuya nazo lelo mabe mbote na CDJ la baronne soko lingo finganga benga na plus 243 90 36 30 165 plus 243 90 36 30 165 soko finginga en tout cas na mona papa na biso famille nanga kamien déjà na Londres et ko linga te ba finga ndoya papa na bango boui soki bo sepelete na makamna lobaki bo supportenga. Non, c'est pas. Au PC, moi sinon mbotete, au bioza à chaque fois, mobile à moi si moko. Mobile à moi si moko. Yo zolingana exposé moi c'est un peu balandi na Facebook, bata makoke belé ba pesa ye ba botolanga ye. Et puis combien de fois ba botolinga basi? Botolo basi trop. C'est go kokano mamba bolingo te. Mbote na mama Mokonzi. Esika zali. Maman Mokonzi bisiko zalinga pe na peso bambote. En tout cas bino boye bozwa kitana oyo kolanda biso tano le biso ngai ndeko na yo momo abedi le Rwanda nga kufu na les Congolais Jericho Betox l'homme à la drapeau congolaise mobali ya mwasi moko le 207 ya presse congolaise na sengio merci en tout cas tokutani prochainement na invité ya sika pe na masolo ya sika pona yango na rappeler Gile Kampongo Mupepe ya fanda na ngonde na yo muta bouger yo tedi ale tole